na pesi mbote na bandeko nyonso mibali pe basi na kati na nkolo na koyoka ka sango oyo ya mokili mobimba na liloba na Nzambe likomi ya mokapo ya misato ya Tite mokapo ya misato molongo ya minei ti na molongo ya sambo. Kasi tango bolamu na Nzambe mobikisi na biso bolingo mpona bato banso ekumonisama molongo ya mitano abikisi biso na misala ya boyenge benite oyo biso tokokakisaki te kasi kotalisa bosawa na ye na mbotama na sika pe na boyesa misika ya Molimo Santo yango nde asopi likolo na biso na boyike na nzela na Yesu Kristo. Molongo ya misambo ezali bobele na ngolu na ye nde totatolami bayenge beni mpo na elikya lokola basangoli ya bomoi na seka. Tika te nkolo apambola banso baza koyoka liloba oyo ya mutuya. Liboso na koyoka liteyi na kotangela bino liloba ya bopesi mbote na ndeko Frank. Bandeko mbali pe basi tika te nkolo apambola bino na bolingo nyonso na mokili mobimba na kombo ya motuya ya Yesu Kristo. Ezali na botondi ta nazobwaka miso na bambula oyo tuku 70 ans ya mosala na ngai ya kotambolaka kopanza sango malamu mokili mobimba kolandisa mwango na Nzambe ya kotatola liloba na nyonso mpona kosakola sango malamu ya seko na seko na ebikela mobinso. Sasa yipi na 90 ans nkuzote elembi nazo miyoko lokola Polo oyo azokoma na mokanda ba Galatia ya minei molongo azomi na misatu. Boyebi ezali na botawa ya nzoto mbala yambo napesa sango oyo ya lobiko. À cette époque, malgré l'offense, na tango wana atako bapasi ya nzoto botalaki ngai na licho te bobwakisa ngai te kasi boyambaki ngai lokola mwanjelo na Nzambe ndenge moko na Kristo Yesu. Comme je l'ai souvent dit ces derniers, ndenge nalobaka yango na mikolo ya suka oyo a exécuté son ministère, ndeko Branham asala musala na ye le mien. Penga pe nasali oyo ya ngai a besoin de s'attendre à moi. Moto te azela te na ngai kolo ye mei na mokili mobimba ye akosala bosukisami. Mon souci a toujours été susi na ngai ezalaka boye les croyants à Dieu. ke namema bandimi pa Nzambe. Nous ne sommes pas de ceux qui suivent Paul ou Branham. Biso toza baoyo bakolanda Paulo te uta Branham te kasi tozolanda nkolo na biso Yesu Kristo mobikisi na biso. Que le Seigneur lui-même a achevé son œuvre de création. Tosukisami ete nkolo ye moko lokola sisi mosala ya bokeli C'est aussi certain qu'il achèvera lui-même. ezali pe lolenge moko pe akosilisa pe mosala na ya lobiko oyo na mutu ya sikoyo Tous les vrais croyants, ete bandimi banso ya mokili mobimba plus que ce que disent les Écritures. batsala bobele oyo likomi ezoloba Si que l'Église nde boye entrera dans l'unité
l'unité de l'esprit, nde eklezia kokota na bomoko ya molimo qui sont de Dieu, na bao nyonso baza ya Nzambe la voix de la parole de Dieu, bakolanda nzela ya liloba na Nzambe bakupambolama entier dans tous les peuples, na mokili mobimba na bato banso na bakota nyonso au nom de Jésus. Amen. na kombo na Yesu Kristo. Amen. Ndeko Frank, Nous sommes reconnaissants au Seigneur de pouvoir être à nouveau ici ce matin. tozali kozongisa matondo na nkolo na lolenge tozokutana lelo na tongo. Tendez maintenant à être dans l'autre bâtiment. Tozokuzela te tozala na Commenter le fait que bâtiment nous mosusu sommes wana ici ce matin. na lolenge tozali awa lelo na tongo. Parfois des détails Eza paza bako ba detail moko l'ennemi fait apparaître si grand oyo munguna azokotalisa munene afin que toute bénédiction disparaisse. pote mapamboli na nyonso ya Nzambe elimwa. Et c'est là que nous devons être très attentifs Wana nde esengeli tosala peza angele et que nous prenions vraiment les choses comme elles viennent. tozwa makambo manso na ndenge eza kuwuta epa Nzambe. Comme l'a dit notre cher frère en rentrant chez lui, il a entendu dire que Dieu avait Ndenge ndeko na biso moko alobaka na kozonga epa na bango alobi ke Nzambe apambolaki jamais fait l'expérience d'une telle profondeur te nano basale libiki ya modindo ya boye te de Dieu na Nzambe et d'une telle communion d'esprit auparavant. na boyokani boye na Nzambe kala. Que les attentes de ces personnes Kubozeli ya bato oyo et ne seront pas dirigées vers un homme, mais vers Dieu. ekokambama na mutu te me ekokamba bobele epa Nzambe. Diriger seulement vers Dieu. Si les gens devaient maintenant diriger leurs attentes, soki bato bakoki ko na bozeli na bango bazeli sango epa na bato pas bien. eza malamu te. Mais si nous fixons ensemble Soki biso banso nos attentes, totie elike na biso celui bobele qui a fait toutes les promesses na oyo apesi biso bilaka nyonso et l'assurance apesi biso mpenza etinga na motema fidèle. aza sembo Ce qu'il a promis, po te akokisa maso ya laki nous verrons de nos propres yeux tokomona yango na miso na biso est fidèle. ke Nzambe mpenza aza sembo. J'attends pour moi Nazozela mpo na ngai ce qui fait partie du ministère de la proclamation. oyo ezosala mosala ya bopanzi sango malamu. Disant cela, je ne vais pas trop loin. Nakolobaka boye nazokende mosika te Fois, je dis déjà au Seigneur, nazoloba na nkolo s'il y avait un prophète de Dieu parmi nous, soki boye mosakoli na Nzambe azali kati na biso lui demander. akoki kotuna ye. Kasi Nous constatons alors que même le plus grand prophète de Dieu tozomona ata basakoli minene ya Nzambe nous donner d'autres réponses. bakopesa biso biyano mosusu Dieu nous a déjà. kaka oyo Nzambe asili kopesa biso na kati ya liloba na ye. Alors nous cessons Boy d'agiter. tozo Dieu, tika Seigneur, tu ko as déjà répondu. komitungisaka liboso na Nous Nzambe n'avons pas encore tout à fait kasi cela. nano tososoli bongo te. Nous cherchons toujours une réponse quelconque Tozoloka kaka biyano moko boye déjà dans les saintes écritures. zuka nde eza na kati ya liloba Nzambe. J'ai aussi constaté combien une seule phrase, Namoni lisusu boni elobeli moko un malade peut être grave. elobeli moko olobeli na moto abokono ekoki kozala na pasi makasi. Et si nous devons peser les mots, Boye c'est certainement le cas, totalela maloba na biso toza koloba ont déjà été frappés parce que par le bato mosusu asi abetami deja na likambo na ye très touché par une affaire ou quelqu'un ou qu'elle se soit produite, c'est nazalaki na likambo moko boye esalemelaki à une autre sœur, kasi esi esalemi na ndeko na biso mwasi en bonne santé et se porte bien, aza sante kitoko pour ainsi dire, mpo na koloba son lit de mort. kokende mpo na koloba na moninga mosusu na mbeto na hôpital. Et alors, celle qui
qui est en bonne santé dit oyo azaki na santé kolongono alobi quelle différence il y a entre nous deux. oyebi bokeseni nizele entre ngai na yo J'ai la foi ngai naza na kondima à la maladie. mais yo oza na bokono Et vous pouvez vous imaginer ce que cela signifie. bokoki kokanisa maloba nini Une wana personne qui a déjà du mal moto oyo aza na pasi deja se gérer elle-même et qui est déjà engagée dans un combat intérieur. ye aza deja na bitumba kati na motema na De ye comprendre, azali na pasi mpo asosola de traverser. na ndenge nini azokatisa makambo wana ndenge azotambola Santé, s'en est allé avec un sourire et un alléluia. wana azosepela azoloba aleluya azokomisa Et nzambe la malade, kasi moto na bokono dire, azoyoka ye allongé là-bas, alalaki na mbeto amitandi wana na kimia na motema na ye banombeli mpe basi certaines choses me vont droit au cœur. makambo mosusu ekendeke bobele na motema Les mots que nous voulons esengeli toyeba maloba nini esengeli toloba na ntango moto aza na bokono en parler, prompt à écouter, mais lent. tozala prompte na koyoka Lent encore à se mettre en place. kasi la na koloba Nous devons, d'une manière ou d'une autre, faire des visites et parler aux gens, que ce soit so, avec des paroles, tokoki kotambola kotala bato me ezala bobele na maloba oyo ya bwanya paroles dans lesquelles la main tendue de notre Dieu est visible. tozala na maloba oyo te bolingo na nzambe ya lakisi pa na biso emonisama na maloba na biso Certains, peut-être tous, sont déjà à l'agonie. bamosusu basi bakomi na suka lolenge na mosusu Et c'est là que l'on prend conscience wana nde tozososola ete avoir l'amour de Dieu. kozala na bolingo na nzambe na motema L'amour n'ajoute pas à la souffrance de l'autre. bolingo na motema ekobakisa pasi te na moninga ntango aza na bapasi L'amour souffre bolingo ekonyokoma elongo na oyo aza kubela avec lui. C'est cela. eza bongo C'est cela qui doit être révélé. yango wana ya wana nde esengeli emonisama kati na biso Avec une attitude pieuse et religieuse, et chacun pensait être dans son bon droit. Mais Dieu veut nous amener à devenir ezali lolenge ya kotambola lokola koboma eloko te me nzambe alinga mema biso de nos cœurs, na motema esike biso na motema pêche, d'avancer nous-mêmes spirituellement. totambola biso moko na lolenge ya molimo Nous avons reçu les plus grandes révélations. pamba te biso tozwi mafungwami ya minene ya liloba na nzambe Il y kasi a des obstacles. soki mabaku ezali Que se passe-t-il alors? nini yango esengeli Nous eleka n'avons alors pas aller de l'avant biso comme des esengeli tokende liboso personnes par les circonstances. toza lokola bato moko bakangami na makambo ezosalama Être en nous tous un tel désir totia kati na biso posa oyo devenir une bénédiction, ya kokoma lipamboli mpo na baninga mosusu de nous porter les uns les autres. tomema baninga na biso ndenge tomimemi mpe lisusu Chacun prenne les autres tels qu'ils sont et que chacun serve à l'autre. moninga asalela mpe moninga mosusu C'était l'avant-dernier verset ou même le dernier où, comme il est dit ici, na molongo ya suka ndenge elobami awa psaume 21 verset 13. psaume 21 verset 13 Verset 13. psaume 21 verset 13 Car tu les obligeras à prendre la fuite, tu viseras leur visage avec ton arc. ntango yo okosukumisa bango mpe na kopakata mbangu okotalisa elongi na bango na litindi Pour sa justice, pour Pour la- sa vérité, mpo na boyengebeni mpo na bosolo ses ennemis en fuite. donk banguna bakopakata mbangu Le psalmiste dit ailleurs, bapsalmiste bazoloba esika mosusu
Psaume 68, verset 2. Psaume 68, verset 2. Toi, Seigneur, et tes ennemis seront anéantis. Telema pe banguna na yo bakopalangana Prendre la fuite. bakopokota Le mbangu. roi n'est pas le seul à se réjouir de l'aide de Dieu comme nous l'avons. Kumu azaye moko ya kusepela na lisungi na Nzambe te. Psaume 21, verset 2. Psaume 21, verset 2. Même un mendiant se réjouit. Mais ata mobola Dieu lui apporte. asepelaka pe na lisungi yo Nzambe azomemela ye. Et il s'est impliqué lui-même dans cette affaire et ainsi tout le monde, le mendiant, l'allemand et toutes les Bato banso bakoti na likambo yango êtres na babola qui a fait l'expérience de l'aide de Dieu. oyo basali libiki ya lisungi na Nzambe Intégré et puis dire Seigneur, j'ai reçu ton aide akoki koloba par kolo nazwi lisungi na yo ta grâce. na ngolu Et verset 10, likolo na ngolu en effet, psaume molongo ya suka elobi 14. ya zomi na minei. Lève-toi Seigneur, Telema nkolo nous voulons chanter, tolingi célébrer ta puissance. koyemba pe kokumisa lukumu na yo. Dieu, conseiller, puissance, Dieu héros, Nzambe Père éternel. mokonzi tata na seko. 9, verset 5. Et nous avons le droit. Eze 9 verset 5. Parce que Dieu accomplisse des actes. Tolingi te Nzambe akokisa bisala na ye wana nde bozeli na biso Les Écritures. ndenge makomi ezoloba C'est dans le prophète Esaïe na prophète Esaïe 64 où l'homme 64 crie du fond de son cœur. moto na Nzambe azo koganga kolandisa motema na ye o Nzambe. Esaïe 63, Et- verset 19, la deuxième partie. Esaïe 63 verset 19. Déchirer les cieux et si tu descendais, les montagnes s'ébranleraient. Soki opasoli lola oyo Nous avons certainement lu okobuka bangomba. quel passage biblique n'avions-nous pas encore lu ici. Passage nini ya Biblia totanga Je te. vais demander Esaïe 63, la deuxième partie, verset 19. Esaïe 63 verset 19. Oh, si tu déchirais les cieux et si tu descendais, les montagnes s'ébranleraient. Soki opasoli balola pe okiti bangomba ekopata mbango liboso na yo Comme le feu embrase les broussailles. lokola moto ezikisaka bamatiti Pour faire connaître mpona kotalisa à tes adversaires, kombo na yo na banguna na yo afin que les peuples tremblent po te libota na yo elenga en accomplissant des actes terribles. na kokokisaka misala ya bokamwa Notre attente. ke Nzambe apambola bozeli na biso. Que Dieu fasse cela par grâce. Nzambe asala yango bobele na ngolu. Que les choses prennent forme à tout égard. Makambo ezwa lolenge esengeli. Combien de temps cela va encore durer? Boni batango o wana makambo ngo ekuumela. Que nous vivons dans les derniers. Kasi toyebi te tozobike na tango ya suka. La fin des temps. Kutu suka na tango. Fin. Suka. Et que le Seigneur reviendra Kolo akoya. pour prendre les siens à la maison. Pona kozwa baoya ye na ndako. Je l'ai également exprimé à mes enfants. Nalobelaki yango na bana na ngai Ensemble. elongo na bango À mon cadet. pe na mwana na ngai ya À suka mon anniversaire. mokolo ya mbotama na ngai Voulez-vous servir le Seigneur? nalobi bolingi nini kosalela nkolo. Dans ce sujet, je veux dire, Nalingi naloba si les gens soki bato ne servent pas le Seigneur, baza kosalela nkolo te tant qu'ils sont ici sur terre, ntango bazana nao na mokili seront-ils auprès de lui dans la gloire? bakosala nini na nkembo kuna Les attire vers lui. nini ekobenda bango epa na ye. Même pas de temps à lui consacrer ici. Soki baza na ngonga ya kopesa komibonza na maboko na Nzambe awa te na mokili Qu'est-ce qui les attirera là-bas? nini yango ekobenda bango kono na lola. Je crois Nandimi namoni ete que tout homme moto nyonso qui a vraiment fait l'expérience de la grâce de Dieu, oyo asali libiki na ngolu na Nzambe akosalele musala. je veux dire que c'est dans le prophète Malachi. Nani loba eza musala Malachi, prophète Malachi.
entre celui qui sert Dieu bokeseni et qui ne le kati na oyo azosalela nzambe na bibebo na oyo azosalela mpenza na motema sûrement pas seulement faire quelques phrases pieuses à un moment, te eza mais kotanga bama phrase moko boye disposition du Seigneur, de tout notre cœur et de toute notre âme, tozali ce qui est à nous. na mosala na nkolo na biso Préparer à ces questions ni à ces paroles, mais il faut que cela soit écrit. esengeli wana Malachie 3, Malachi 3 verset 18, verset 18 du verset 16. mulongo ya zomi na motoba Malachi Ceux qui craignent le Seigneur se parlèrent. na tala na baoyo baza kobanga nzambe baza kolobana moko na moko Il écouta. ye ayokaka bango De souvenir fut écrit devant lui. mbongo mokanda na bokanisa bolamu na baninga ekomamaki liboso na bango Seigneur, kolo et qui ont un grand respect. banani yango bazali na limiemia mpo na kombo na ye Ils seront pour moi, a dit le Seigneur, des armées, une propriété particulière. bakozala mpo na ngai baoyo ya ngai mei Accomplirai et je les traiterai avec douceur mpe comme un homme. nakosala na bango na bopolo lokola mwana asalelaka mwana na ye na bopolo ndenge bana oyo baza kosalela nkolo nzambe akosala bango bongo Le juste et l'homme sans Dieu. ekozala bokeseni na oyo azali ya nzambe na oyo azangi nzambe Dieu est celui qui ne le sert pas. oyo aza kosalela nzambe na oyo aza kosalela nzambe te Cette parole se trouve juste avant la dernière annonce. liloba oyo ezali liboso na bolobeli ya suka soki bokomi na kotanga Du jour du Seigneur, car sachez-le bien, le jour du Seigneur liboso na bokomona mokolo na nkolo fera une différence. nzambe akosala bokeseni Celui qui le sert na oyo aza kosalela mosala na oyo aza kosalela mosala te Lui qui a du respect. na oyo aza na limiemia Lui ici. ndenge totangi yango awa Et dans ce contexte, la pensée exprimée ici est également importante. na lilobele oyo likanisi oyo balimboli eza na motuya La dernière partie, na eteni ya suka verset 17. na molongo ya zomi na sambo Comme un père lokola tata avec ménagement asololaka fils, na lolenge ya kosembola mwana na ye à quoi sert un père? tata litombane nini Le meilleur de ses fils s'il n'est pas à sa disposition. na mwana na ye ya motuya soki aza na banzela na ye te L'offense du père. butuki ya À tata quoi servent à Dieu nini yango milliers de fils et de filles nini yango nzambe akosepelana yango s'ils ne sont pas à sa soki disposition, bana na ye ya mibali na basi baza na se ya disposition na ye te s'ils n'ont pas de respect pour soki baza na limiemia te mpo na liloba na ye l'honneur des lèvres et de la bouche, kotatola lokumu na bibebo na bango mpe na motema à quoi lui servent alors tous ses fils et toutes ses filles bana nyonso to ya basi na mibali litoma na bango nini soki bazosalela ye mosala te et lui cause du souci et de la peine. bazokopesa ye basusi na pasi na motema Aujourd'hui, lelo nous ne oyo parlons pas d'infaillibilité. lelo tokoloba mpo na infaillibilité te Nous devons comprendre sengeli tososola qu'en tant qu'assemblée lokola lisanga awa na mokili conçue dans un but très particulier, tosalami na ntina moko ya motuya être à la disposition esengeli tozala mpo na nzambe de tout notre cœur. kosalela na motema mobimba Ces gens-là qui feront l'expérience de cette différence bawana nde bakosala libiki ya bokeseni wana ndenge ekomami awa alors à nouveau la différence entre le juste, boyengebeni l'homme bokeseni ekozala kati na boyengebeni na moto oyo azangi nzambe qui sert Dieu et celui
qui ne le sert pas. oyo aza kosalela nzambe na oyo azosalela nzambe te bokeseni ekozala Servir une communauté religieuse. bato bakosalela communauté religieuse Ils peuvent se servir eux-mêmes. bakoki mpe komisalela bango moko. Mais Dieu cherche ses fils, nzambe ye ses filles. azoluka bana na basi na bana na mibali Il a des droits. baza na ndingisa Que nous soyons à sa disposition. tozala mpo na ye Paul, ndenge Galate Paul alobi na Galati 1. mokapo ya En yambo fait, une parole magnifique liloba ya qui kitoko puisse s'appliquer à nous tous. oyo esengeli esalama mpo na biso banso Dans Galate 1 na Galate 1 au verset 13. molongo zomi na misato Verset 13. Galate 1 molongo zomi na misato Vous avez entendu parler boyokaki koloba ma conduite. na etamboli na ngai C'est dans le judaïsme. oyo elekanaki na bajudaïsme L'église de Dieu et que j'ai cherché à la détruire. na eklesia na nzambe nazali koluka ete naboma yango nabebisa yango Contemporain dans mon peuple par ma passion pour le judaïsme. na bato oyo ya eleko na ngai ndenge posa ezalaki na kati na ngai ya judaïsme Pour les traditions transmises par mes pères. mpo na mateyi oyo batata na ngai bapesaki ngai nazaki na susi makasi me ntango esepelisi Qui m'a mis à part na oyo atie ngai pembeni mère, na libumu ya mama na ngai m'a appelé. mpe abiangi ngai Verset 16. molongo azoyo na Révéler motoba son fils. mpe atalisi ngai mwana na ye epai na ngai Le message de son salut ete nasakola sango ya lobiko na ye katikati na bapagano adressé immédiatement à des hommes de chair na, et de sang. nakende kolobela bato ya nzoto te Monter à Jérusalem, nakendeki na Yerusalem te mes prédécesseurs. kokutana na baoyo bayaki liboso na ngai te Je suis allé en Arabie. nakendeki na Arabi On est à Damas. tiki nazongi na Damas Qu'est-ce que c'était? nini yango Dieu s'est révélé à un homme nzambe aza komitalisa epai na mutu azaki na posa qu'il avait considéré comme juste. oyo amonaki ke ezalaki sembo Il n'avait pas compris asosolaka te que le temps ngonga avançait et que toutes les prophéties avaient déjà trouvé leur accomplissement. eke ngonga esi ebelemi bisakoli nyonso ekokisamaka Réussi à se connecter à l'action. esengeli ete akangama na mosala na nzambe Et c'est cela ce qui est important pour nous. yango nde eza na motu ya mpo na biso lelo C'est pourquoi toi et moi avons œuvré. yango wana ngai na yo tosali mosala Ce à quoi nous avons consacré notre temps. nde wana nde topesi ntango nyonso mpo na nzambe na biso C'est que nous comprenions maintenant ete tososola sasa yipi révéler ete ke nzambe alingi komitalisa epai na biso et à travers nous. mpe na nzela na biso Parce que ce sont les jours pamba te de visitation. ezali mikolo ya botalisami na nzambe epai na biso na ngolu na ye Dernière génération prophétique. tozali na eteni ya suka ya lisakoli Grande partie de la parole de Dieu eteni monene ya liloba na nzambe ekokisami à un endroit. Celui qui m'a considéré comme fidèle. 1 Timothée 1:12. 1 Timote 1:12 oyo amoni ngai lokola sembo Mais elle n'est pas toujours à ma disposition comme cela a déjà été le cas. ezali lisusu kaka epai na ngai te ndenge yango ezalaka liboso na makambo mosusu totanga sango malamu ya Yohani Chapitre 14. molongo ya 14. Retenons les pensées du prophète Bo- Malachie. tokanga likanisi ya mosakoli Malashi na Galati epai wapi Pour être à la disposition tozali wana po te tozala baoyo ya nzambe ete mokolongo bokeseni ekopeselama qui auront servi Dieu. na baoyo basaleli nzambe mosala Non pas ceux qui étaient pieux, non pas ceux qui assistaient au Et- service divin. ezali na baoyo bazalaki na mosala na nzambe te batalaki mosala na nzambe te Un point quelconque. oyo ta balobelaki maloba nzambe boye Pour leur cœur, me basaleli nzambe motema na bango mobimba avec tout ce qui était en eux, na nyonso oyo ezalaki oyo ya bango qui était là, appartenait à Dieu. nyonso to ezalaki wana ezali bobele ya nzambe Tel
sera la différence. wana nde bokeseni kozala mokolo yango. Et dans Jean 14, Na Jean 14 verset 12 balobi que frère Branham a très souvent lu ndeko Branham ici, tango miso atangaka verset 12. Jean 14 verset 12 En vérité, na bosolo na yebise bino oyo andimeli ngai fera aussi les œuvres akosala misala oyo ngai naza kosala et même kutu fera de plus grand akosala ngo koleka celle-ci. Verset 13, car po ete au Père, po te ngai nakei pa botata ce que vous demanderez oyo nyonso bino bokosenga mon nom na kombo na ngai ferait, nakosala yango. afin tout ce que vous demanderez à mon nom, je le ferai, afin que le Père Oyo tu bokosenga ngai na kombo na ngai le nakosala yango po te tata. verset 15. Si vous m'aimez, Soki bolingi ngai durez mes commandements, bobateli mitindo na ngai et je prierai le Père, nakobondela il tata vous donnera akopesa bino un autre soutien lusungi mosusu avec vous pour l'éternité. po azala na bino seko na seko, Verset 17, l'esprit de vérité molimo na bosolo que le monde ne peut pas recevoir, oyo mokili ekoki koyamba te, il ne le voit pas, oyo mpe ekoki komona te, n'est pas, mpe koyeba ye te, vous le connaissez, me bino boyebi il demeure, parce que ezofanda kati na bino mpe akozala kati na bino. n'est-ce pas là une parole merveilleuse? Wana te liloba kitoko, L'Esprit Saint molimo mosantu a été décrit de bien des manières. batalise yango Consolateur, lokola mosungi, l'assistance, mozalani nous tous, azali mpo na biso nyonso na makambo manso. nous reconnaissons que cet esprit tozososola molimo ya solo conduit dans toute la vérité. ezokamba biso na solo nyonso Le recevoir, mpe esengeli koyamba yango, il ne le voit pas, me mokili bazomona yango te, n'a pas besoin. baza na posa na yango te. Celui qui est de la vérité Oyo azali ya solo recevoir l'esprit de vérité. akoyamba molimo ya solo. Ma parole est la vérité. Jésus alobi liloba na ngai ezali solo. Clairement la distinction entre une onction de l'esprit Awa nde bokeseni on na epakolo ya molimo oyo ebele na bato bazali na yango, et entre mpe la réception na boyambi du Saint-Esprit. ya molimo nsantu Ton âme est na- dans la mienne kati na motema na ngai mpe kati na motema na yo avec la semence mpe na momboto ya liloba na Nzambe. Saint-Esprit. Molimo nsantu Avoir un point d'appui esengeli azala esika ya koyemeka dans la mienne. kati na ngai, Avoir un point d'attache. esengeli azala esika ya kokangama. Et si la parole inspirée So- par l'esprit soki liloba oyo epememi na molimo dans l'âme, eza na motema te, le point d'ancrage, il n'y a pas ekokutana na mbeba. d'ancrage à ce moment-là. Lelo wana mbeba ezali Les gens se réjouissent, puis ils vont na de leur côté dans leur propre chemin. baonction ya likolo ezokende na nzela na yango, Voilà. kasi Nzambe aza na libota na ye, À le connaître, esengeli bayeba ye, par sa parole, abayamba liloba na ye. être ensuite conduit réellement par Donc cet esprit. nsima nango bakambama solosolo na molimo mosantu na kati na bosolo nyonso. Ceci, le verset 18. Molongo somi na Ne mwambe laisserai pas orphelin akotika biso bitike te, à vous. akoya epa na biso Encore un peu de temps, na ntango et moke, le monde ne Mo- me verra plus. mokili bakomona ngai te, Mais vous me voyez. kasi bino bokomona ngai. Je vis. Nazobika, Vivrai aussi. bino mpe bokobika lokola. Là, vous connaîtrez Wana que je suis bokososole ete ngai naza kati ya tata, bino mpe moi, boza kati na ngai, je suis en vous. epe naza kati na bino. Ça, c'est l'effet produit par la parole et l'esprit de Dieu. Oyo ezali likambo ebotami na liloba mpe na molimo santu. Cela est maintenant
nous voulons effectivement nous poser la question très concrète. Tolingi komi tuna mutuna. C'est déjà produit. Sokowana. Donc, si cela vient ainsi, verset 18, je ne veux pas vous laisser orphelin, je viens à vous. Nalingi kotika bino ba bitika te nakoyepa na bino. Et le monde ne me verra plus. Po mukile komona ngai te. Mais bino bokomona ngai. Voyez, je vis et vous vivrez aussi. Nazo bika pe boko bika pe lisusu. En ce jour-là, vous connaîtrez que je suis mukolo yango bokoyebe te ngai naza kati ya tata. en moi. Bino boza kati na ngai. Je suis en vous. Ngai pe kati na bino. J'ose répondre à la première partie. Nalingi oui. Nazo meka kopesa yano na etenya liambo. Nous avons tous reconnu que Dieu Pamba te to sosoli biso baso nzambe aza Kristo. Que le Seigneur Jésus est la révélation. Ke nkolo na biso Yesu Kristo azali bofungwa mina nzambe na kati ya nzoto. Cela ne nous pose aucun problème. Wana ezopesa biso kokoso te. Maintenant, kasi sasa ipi première partie etenya yambo qu'entraîner la deuxième. Esengeli emema eteni ya mibale. Non, le sens et le but. Tina Dieu pamba te tina atteint. Oya o nzamba sengeli azwa kati na biso ekosimba te. En ce jour-là, Na mikolongo connaîtrez boko yeba je suis dans mon Père. ke ngai naza kati ya tata. Dire que nous l'avons reconnu. Bisolo biso to sosolo yango. Et vous êtes en moi. Bozali kati na ngai et reçu dans nos cœurs pe avec la même clarté. toyambie na mitema na bosolo nyonso to ya nzambe. Ke nzambe kati na Kristo ayokani na biso que nous sommes des rachetés et que tozali basikoli na ye dans le Rédempteur. na kati na mosikoli na biso. C'est notre état actuel. Nde lulenga na biso tozango sikayo sasa ipi. Je ne sais pas. Je ne sais peut-être pas l'exprimer. Nalingi kolimbola ngo lulenge bongo mususu te kasi na banzi ete liloba ezoloba. Donc, lorsque cela se produit, que l'esprit vient. Tango yango ezosalama ete molimo eye mosungi mobateli Je ne vous laisserai pas orphelin. oyo alobi na biso na kotika bino bana etikete J'enverrai l'esprit. na kotindela bino molimo ya solo. Ne peut pas recevoir. Mokili koyamba yango te. Verset 19, encore un peu de temps. Na mangonga muke Le monde ne me verra plus. mokili pe komona ngai lisusu te kasi bino Vous me voyez. bozomona ngai. Je vis et vous vivrez. Nazo bika pe bozo bika pe lisusu. Ce jour-là, vous saurez. Na mukolongo bososola. Je suis dans mon Père. Ngai naza kati ya tata. Tata kati na ngai. En vous. Ngai pe kati na bino. Demandons donc ardemment au Seigneur To senga penza na nkolo que tout ce verset soit inscrit profondément dans notre cœur. Ba verset nyonso to ekoma na mitema na biso lokola bosolo ya nzambe. Seulement la première partie. Bobele etenya yambo te. Sont accomplis, mais aussi ce qui suit. Et vous, na oyo ezolanda. Et je suis en vous. Ngai kati na bino, bino pe kati na ngai. Exposer cela de la manière la plus simple. Na lulenge ya bopete. Et non seulement parfois serait certainement choquante pour des personnes hautement instruites. Ba mususu oyo batanga mingi bakozwa shock. Kasi vérité ya munene elobami. Il dit simplement alobi boye en se référant à Abraham, à Lévi, nako talaka ba Abraham dans les reins d'Abraham quand il na ba Lévi bazakati na ya Abraham encore 4 générations avant ou après. Na génération minei na sima liboso sima ndenge biso pe tozalaki kati kati na oya biso ya suku ya kokoli bakokoli koko dans notre père mais qui ne pouvait pas encore
tozalaki na communion qu'il tata na biso avoir de communion mais avec nous. tokoka kozala na boyokani na biso te Nous sommes sortis pour vivre soudain notre Père dans lequel nous étions a pu na poasa tobimi mpona kobika na tata na biso oyo kani biso tozalaka kala dans cette vie. na bomoi oyo tokobika na bomoi oyo Nous avons expliqué, exposé. Nous étions en Dieu tozalaki kati na Nzambe dans l'éternité déjà. na seko na seko Des fils et des filles de Dieu. tozalaki bana basi mpe bana mibali ya Nzambe Ils sont nés par l'esprit dans la vie divine. etobotami na molimo na bomoi na bonzambe Nous étions en Christ et tozalaki kati na Kristo en lui. kati na ye Ces pensées sont si merveilleuses makaliso ya kitoko qu'il n'y a jamais eu d'époque. epoke etikali kozala te Les choses divines makambo bonzambe sont du plan de salut na mwango ya lobiko na Nzambe exposé de manière aussi oyo elobami mpenza na bopete nyonso lokola ntango na biso oyo comme ces jours. Mais à quoi cela nous servait-il de tout dire ntina nini litoma nini tokozwa na koloba makambo ebele toyebi bateme biblike n'ayons pas soki tozososola te nous sommes ete tozali en Christ kati na Kristo est en nous. ye aza kati na biso Et ce n'est qu'alors que nous avons confiance en Dieu. nde bongo tozala na confiance na Nzambe Ces défauts. pamba te ekopesa bulu yeke Nous doutons alors pour ntango tozotia tembe pasi et il n'y a alors vraiment qu'un seul péché grave et c'est le péché d'incrédulité. tozali bobene lisumu moko ya makasi ezali lisumu ya motema ekenze. Ne croyez pas que c'est moi. Soki bondimi te Vous mourrez dans ete ngai nde Yesu Kristo bokokufa na lisumu na bino na ekenze. dans son épître. Celui qui ne croit pas Dieu le fait menteur. Oyo Yohana akomi na mukanda na ye ya mitano zomi mulonga zomi oyo andimeli Nzambe te azokomise mutu na lukuta. Mais il y a cette phrase énorme. Kasi Celui qui ne croit pas Dieu phrase oyo ya kitoko le fait menteur. oyo andimeli Nzambe te azokomise mutu na lukuta. Qu'est-ce que je fais alors? Alors, j'ai remis en question ce que tu m'as dit. Nazozongisa Pour ainsi dire, na kumitulaka oyo yebisi ngai wana bien te un menteur. wana ezota ese Nzambe aza mutu na lukuta ntango ozondima maloba na ye te Pas Dieu, oyo andimeli Nzambe te un menteur. azoloba na ye Nzambe azoloba na ye mutu ya lukuta. Nous en sortir. Ndenge nini tokobima na likambo ya boye Incrédulité. wana mutema ekenze Du Dieu éternellement. na mutema ekenze tozokomisa Nzambe na biso mutu na lukuta. Allons-nous nous présenter devant lui. Comment tokomitelisa liboso na ye Lui le véritable. ye oyo ya solo Avoir à cœur que toute parole de Dieu est vraie. esengeli tozala mitema na biso oyo maloba nyonso to ya Nzambe ezali solo Dieu est véritable. Et liloba nyonso to ezali solo de sa bouche. oyo to ebimi na munoko na ye Dans l'évangile de Jean au chapitre 15 maintenant. na mukanda ya Yohani Verset 18. na mulongo wa zomi na mwambe Jean 15. Jean 15 verset 18. Si le monde vous hait, Soki mokili eyini bino il m'a haï. boyeba ete bayina ngai liboso na bino. Verset 19. Si vous étiez du monde, Soki bozalaki ya mokili me mokili mbele elinga bino des siens. me bokomi ya ye. Mais parce que vous n'êtes pas du monde, Me lokola boza bato ya mokili te que je vous ai choisi du milieu du monde. ngai naponi bino katikati na mokili. Voilà pourquoi le monde vous hait. Tala mpona nini mokili eyini Je bino vous ai dit, liloba oyo nayebisi bino le ciel n'est pas au-dessus de, n'est pas plus haut que son maître. S'ils m'ont persécuté, ils vous persécuteront. liloba oyo nayebisa bino ke moyekoli azali likolo ya mokonzi na ye te soki banyokoli ngai bakonyokola mpe bino. Cela aussi, je dois le croire. Si je ne le crois pas, wana mpe efona ndima yango et c'est là, eza bongo mon Seigneur, nkolo na ngai il dit,
alobi S'ils ont obéi à ma parole, soki ils obéiront au soki batosi na liloba na ngai bakotose pe na oyo ya bino d'un envoi divin na motindami ya bule na mbela ya bule aux hommes la parole révélée par Dieu. mpona koyebisa bato liloba oyo efungami epai na Nzambe. Ceux qui sont envoyés par Dieu Baoyo batindami na Nzambe prononcent les paroles de Dieu. bakoloba maloba na Nzambe Elles sont une révélation vivante, bazali emoniseli na bomoi partie intégrante de ce projet divin. bazali mobimba na eteni ya mwango ya Nzambe Veut nous amener tous wana nde Nzambe alingi amema biso banso des pensées sur ce qui doit arriver ou que nous fassions telle ou telle chose. te Nous ne faisons d'abord que cela. esengeli tosala nano oyo Nzambe asengi biso ele tokanisa makanisa pambala pambala Dieu, ce qu'il a dit, oyo alobi prenions au sérieux les paroles. tozwa na bonkonde nyonso maloba oyo ye ayebisi biso Notre cas de foi personnelle, conformément à la parole de Dieu. Seigneur, je l'accepte avec foi. biso moko Sûrement que tu étais. koloba ete nkolo na ndimi yango na nzela kondima Christ est maintenant à moi. Car Kiliso sasa epe azali kati na ngai nde liloba elobi ne bongo pas laisser orphelin. otiki nga mwana etike te Donner ton esprit. kasi opesi ngai molimo na yo Il est mon avocat. azali molobeli na ngai mokonzi na ngai mosungi na Il ngai me conduit. azokokamba ngai Qui d'entre nous pourrait s'attribuer la moindre chose? nani kati na biso akoki mipesa eloko wana Tous marcher dans l'obscurité, nyonso batamboli na molili ignorer les choses que Dieu avait prévues. babosanaki bayebaki te makambo Nzambe alakaki na liloba na ye S'est tourné vers nous dans sa grâce. kobaluka epai na biso na ngolu na ye Veut aujourd'hui alingi lelo nous fortifier. kolendisa biso na kondima Dieu n'a aucun intérêt à abattre ses enfants. Nzambe aza na ntina te ya kobeta bana na ye Déjà généreusement, Dieu n'a pas besoin d'y ajouter quoi que ce soit. Mais Nzambe aza na ntina abakisa eloko moko te na bana na ye deja bazokobika relever à nous fortifier. ye aza na posa ete alendisa biso Ainsi, pas seulement en disant nous avons été bénis maintenant. kaka koloba te ke topambolami Dire quelque chose. nazebisa bino likolo À moins bobele ne nous placions sur la parole précise de Dieu. bobele komitia likolo na liloba oyo ya solo ya Nzambe Ma position dans la foi. kondima na ngai na kati ya position na kati ya kondima Tu m'as destiné et élu et choisi. oyo wana okanela ngai opona ngai Général, et que nous n'avons pas, en le faisant sa parole devant nous, pendant que nous le remercions, mais que nous passions à côté. soki tozoleka Cela ne marche pas. libanda na oyo Nzambe alobi wana ekotambola te Toujours la parole comme To- base tozwa liloba na biso lokola base en disant Seigneur, na koloba ete nkolo fidèle, nkolo osembo fais cela osali manso pour moi. mpo na ngai Tu m'as racheté, osikoli ngai versé ton sang. osopi makila na yo mpo na Tu nga m'as appelé obiangi ngai de mon nom. na nkombo na ngai Je suis à toi. naza ya yo Nous devons nommer ces choses de manière très personnelle. esengeli kotanga biloko Nzambe asali na lolenge ya yo moko Référant consciemment aux Écritures. Car kolandisama na makomi que vient la prédication et de la prédication pamba te kondima kouta na matei oyo ya liloba na Nzambe par la foi à la parole dont elle est issue. na kondima Et alors, liloba kondima eutaka na liloba na Nzambe nous ne pouvons que lui dire, tokoki koyebisa ye remercier, kozongisa matondi a déjà fait. oyo ase asala Tu sauves le roi. kolo C'est ce que David a dit. David alobi Aujourd'hui, nous pouvons nous exclamer, Seigneur, lelo tokoki koganga nkolo et celui qui dans la foi oyo aza kati ya kondima osait le dire, peut le faire en disant, Seigneur, akoki koloba ngo na kolobaka aidez, nkolo osungi ngai m'a racheté, osikoli ngai fais de moi ton enfant, osali na ngai mwana na yo réconcilié
osangisi ngai na yo donné la vie éternelle. opesi ngai bomoi na seko Tu m'as destiné à te servir. okana ngai ete nasalelo mosala Dire cela avec conviction. lobe yango na bosukisa minyonso na motema En raison de la parole, je pense que cela ne nous sera pas difficile. na kotalelaki liloba tobanzi ete wana ekozala biso mpo na pasi te. Il a fait preuve d'un zèle tout à fait puissant. atalisi mpenza Et ce, mpiko na ye na nguya nyonso mpe amibongisi lokola kolandisa makambo manso. mais ensuite, na suka le Seigneur kolo révélé à lui. amimonisi epai na ye Il a combattu abunda de manière ndenge moko de Jésus-Christ. na yesu kristo Il a mis sa vie en jeu. atie bomoi ne On lit na pasi. Corinthiens 11 avec tous les événements. so otangi Corinthiens 11 a été battu et même flagellé et ainsi de suite. na makambo nyonso tu wana ndenge babetaki bafimbo ndenge banyokolaka ye. Il portait la noble semence. azalaki na momboto ya mutuya. Il le dit d'ailleurs dans un passage de l'épître aux Corinthiens, même si l'homme terrestre azoloba ngo est usé, na mokanda bakorinto l'homme intérieur, sa croix. moto ya kati azokola mokolo na mokolo. 2 Corinthiens 4:16. 2 Corinthiens Frères 4:16 et sœurs, bana mobali mpe basi biso mpe fortifions-nous les uns les autres. tomilendisa biso na biso kati na kondima Les uns topesanaka courage et faisons-le de notre tosala yango na lolenge na biso mobimba notre cœur. na motema na biso. Et si nous remarquons soki que biso une parole de réconfort est nécessaire, tomoni ke liloba ya kokembisa moninga ezali malamu koloba yango qu'elle puisse jaillir des profondeurs. ebima na kati na motema na biso. C'est ainsi. eze bongo Dieu veut nous rassembler tous kolo alingi kosangisa biso banso en Christ kati na kristo dans l'Église. na kati ya eklesia Son peuple en lui, libota na ye mpo na ye était pour le temps et pour l'éternité. mpo na ntango oyo mpe na seko na seko. Sans défense. Je ne vous laisserai pas orphelin. akotika biso bana etike Je te viendrai vers vous. akoya epai na biso Un vrai père. tata ya solo Il est mort, mais il est ressuscité. akufa mpe asekwa. Vous connaissez l'histoire. Et c'est boyebi likambo yango bien comme cette femme l'a dit à frère Branham. nde mwasi wana alobaki na ndeko Branham Aussi, tu prêches Jésus-Christ et pourtant il est mort. oyo te yesu kristo ozoka nde akufa. C'est vrai. yesu ayebisi oui iyo Est ressuscité le 3e. kasi asekwaki mokolo ya misato. Et je ne sers pas un Seigneur mort, nazosalela le Seigneur nkolo ya kufa te vivant, nazosalela oyo ressuscité, ya bomoi oyo asekwa que la mort et l'enfer oyo alonga liwa mpe na lifelo étaient eye asikola ngai fait grâce, asali nga ngolu attirés à lui. oyo abiangi ngai mpa na ye Miséricorde et par amour, ô amour de Dieu, na si bolingo. plein et si libre, bolingo na nzambe lui toujours, etondisami mpe na bonsomi. puissions nous être submergés biso esengeli totondisama par cet amour divin. na bolingo ya nzambe. Un homme qui ne vient dans une assemblée où ne moto oyo azokoya na lisanga que par un enseignement ye oyo mpo na matei songolo très bretouille. akozongo kaka bongo. Dieu veut nous submerger. nzambe alingi kotondisa biso na bolingo. Aime le monde. nzambe alingaki mokili mingi apesi mwanene moko na likinda Afin que quiconque na po te oyo kani akondimela ye point anyokoma te la vie me éternelle. azwa bomoi na seko. 16. L'amour de Dieu Acte Jean 3:16. au-dessus de tout. bolingo na nzambe eza likolo ya biloko biso. Si nous l'avons vraiment reçu, soki mpenza oyambi yango il y a la réconciliation, bolingo eza na boyokani la grâce, le salut ngolu na lobiko est manifesté dans l'amour. emonisami na bolingo. Dieu sur la croix à Golgotha. atalisi bolingo na nzambe na ekulusu na golgota. C'est une parole du Seigneur. eza liloba na nkolo Les rachetés basikolo mibaso porteront dans leur
cœur baza kati ya qui s'est passé à Golgotha. baza na mitema na bango oyo elekanaki na Golgotha. Et cela sera manifesté. Wana ekomonisama La parole de la croix, liloba na ekulusu une prédication vide Éco- sur les choses qui se sont passées, ekozala litei te oyo makambo elekanaka te. ou même de l'histoire du salut. Mais là, quelque chose s'est passé avec toi. Wana eloko elekani na yo Et pour moi, na mpo na ngai à ce que Dieu a fait. oyo Nzambe asala Nous, aujourd'hui, biso pe lelo submergés par la grâce et l'amour de Dieu, totondisami na bolingo na Nzambe na ngolo na Nzambe à notre Seigneur, tolobi na nkolo na biso tout notre cœur, na motema na biso mobimba notre âme, na elimi na biso il lui est dû. toyebisi ye kopesa oyo ye esengeli.